article 64 bacongolais ezopesa biso ndikisa mpe makoki ya kotelema koresiste monguna bobange eloko te azali koloba molangi mende soko okokoma na molangi te mende karata soko okoma liboma bato nyonso bakona mende liboma lokuni en place kanamba avandaka c'est ça le problème faut temute kanamba dehors azonga na Rwanda na parmi les troupes rwandaises oyo ezongi azonga puisque tozala na posa makila ntango yango oyo bima libanda mpo ose sauve puisque molangi ekokotisa yo ekozala dangereux monsieur makila Chibangu John Chibangu nakoloba no lokola grand frère na yo soki bituma oza kobunda ezali pour la libération au Congo soki oza na kati ya vision ya bacombattant benga biso. Bonjour papa Bishop, touti kolanda yo ndenge outi koloba ke siko bozali déjà na porte ya Kinshasa yango na biso misala na biso yali kotuna motuna tongi toyeba soki Kinshasa ngo mpe bokokoma mokoloni ni parce que obanda koloba na biso depuis kala ke boza na porte ya Kinshasa ensuite oloba na biso ke Kabila kosala te mais toza komona azaka kosala na parlement na ye. Kinshasa tokoti déjà na kati makambo nyonso bozomona ezosala na Kinshasa wana eza biso toza déjà na kati tozali koperturbe tokomi kolinga problème na biso tozali na kolinga te makila bapeuple congolais etanga moto tozali kofisie na Kinshasa ezali tokanga kanambe ye moko tokanga ye nsima bamende bafrancis colombo bango nyonso na faux pasteur oyo monsieur Ngoyi ya seni tokanga bango bato nyonso wana tokanga bango mpo bazala criblé comme du froment toza déjà na kati ya Kinshasa bobanga te bana Kinshasa tozoboya makili etanga na kati ya bapeuple congolais toza na posa kokanga kanambe c'est notre objectif nalobaki na peuple congolais koyebisa bango ke kanamba kodirige te kanamba kodirige Congo te yango bozomona perturbation nyonso eza na Congo ti lelo kanamba kodirige te abatami bamonaka lisusu te abatami akomi kokende kaka basome ya libanda ya bango bazali kofabrike na bamuseveni mais baoyo nyonso ezoleka na kini ekosalema te yo kanamba kodirige te ti tokangi yo mobimba osanzi bongo nyonso yibi ya peuple congolais yango ne aza korépondre na moto no tata journaliste mpona koloba ke toza na kati ya Kinshasa tozoboye makila bacongolais etanga toza na mposa kokanga kanambe po tocible ye toyeba ndako nini azokota butu tokanga ye mobimba toza na mposa ye mobimba epuis akodirige Congo te depuis nalobi na bino ti lelo azokoka kodirige te mpe akodirige te nalobaki makambo molangi bato bazoko o molangi mais botala mende aza déjà troublé parce que aza déjà na kati ya molangi chaque jour ici nazwaka mende nabetaki bafimbu yango monaka mende akomi perturbe wana eza bafimbu nakobeta mende chaque jour ici mende atikali démonstration ya soka nazoko kosala bino ba peuple congolais ezali ke mende azolongola bilamba kala te akolongola bilamba bakona mende na rue ya Kinshasa mutakala azali kotambola komi koloba bilobela yango ndi bokomona makambo yo ezali kosala mabakala te et puis nazo profiter na moment oyo pour dire que article 64 bacongolais ezopesa biso ndikisa mpe makoki ya kotelema koresiste monguna bobange eloko te bobanga minuku na bangwana te d'abord minuku na bangwana na kati wana eloko ezalaka te bachar de komana bangwana eza ya lokuta ndenge boza kobido makambo francophonie oyo mokolo kaka mokolo ya francophonie oyo français olangwe azali kokota na kini bamama nyonso akenga sala suka bamama bekatef bana jango nakoloba bino bana jango totielaka bino elikia bayeba kotambola makolongolo batambola bayeba kotambola tolopolele bakotambola bayeba kotambola na ndenge mutakalisation botambola puisque ezali grave mokolo wana bobima bino nyonso na libanda puisque bazoli mokolakisa ke démocratie eza na Kinshasa mais ezali démocratie te le temps est arrivé ya kosala démonstration de la puissance yango nasiki nango mpona boyoka mpe nayebisa bino bana Congo Kinshasa ingeta papa Bishop uti susu koloba eloko musuke molangi okosala cérémonie nango ya suka le 31 pe opesi occasion na batu nyonso oyo balingi ko se convertir ba se faire pardonner na peuple congolais po bakota na kana yo po balongwa na kati na molangi mais soki lelo mende aye pe kokota na kana yo okolongole na kati ya molangi to kotika ye ensuite motura na ngai nazotuna liso mpona ancien gouverneur ya Mbandaka assez déjà kobanda ko se manifester na même ordre d'idée que yo aza kosenga ke article 64 ba exécutant na Kinshasa est-ce que yé pe lokolo taki parlement mobimba na kati na molangi okotike na molangi to okobimisa ye
Monsieur Makila, ancien gouverneur yani nakoloba ne Makila yokanga. Problème c'est que oloba ndingo sa koloba wanati. Makila oyebi nos enjeux, l'influence de Yabandaka. Makila oyebi makambo il fallait oloba. Tout ça la posa kanambe a bouté dehors. Ozali koloba c'est bien, mais na zena posa tout le monde démonstration na yo. Olope ça un jour. Ope ça meeting na bana kisasa nyonso babima. Ezate que monsieur Makila otelemi na ndako na yo na mwasi na yo, ba yiko interview par Congo mikili olobi, to moni action te. Toza na posa Makila tangu yango. Bima di banda po o se sauver puisque Moulangi et kokoti sayo et cause la danger monsieur Makila. Mais monsieur Makila ex-gouverneur a commis na Moulangi. Mais ce qui basadi en gote bako bimate cérémonie elle est 31 et cause la dangereuse puisque bako sala wana ça serait trop tard. Yango na pesu bagoti les 31 basana ta ko se repentir basana ta ko mele biso kanambe basana biso tango ya kangele biso kanambe mutoro la kofi wana papa soba bateli kaka na kisasa de lo na papa na werason a lobby basali déclaration contre M. Kanambe. To Kanambe le même jour. Mais tout le monde ba Yusundur basali ba déclaration contre na ba Sénégal de loba télémiti ba comme ba ministre. Pourquoi papa so ba kokomate Yusundur aliki nani? Mais pourquoi? Parce que bango baso keno kudia mbongo baso kotia masisi. Ya so loba bana tatedi ba kene kuda na front. Est-ce que comme ça na front? Li kamoizeli wana na monga diema. Li kamoizeli wana kuna place Kanamba vanda c'est ça le problème faut tout monter Kanambe dehors. Azonga na Rwanda na parmi les troupes rwandaises où ils ont mis Azonga puisqu'il était colonel, il était caporal il y a armée rwandaise. Azonga na epa na bango mais ceux qui bango basali ya kotiti les 30 ko ça trop tard. Yango na seli ko ba mulangi mende soko ko na mulangi te mende karata soko ma diboma bato so ko na mende diboma longoli bilamba kalate mende de mo on est les gens qui perturbé mende ça ala na kaliso te mende ko mi mutu ça na kaso bien te. Bongo papa likambo o izana kat na Kasai ndeko oyo balobi colonel John atelemi kuna na Kasai azubi bundeli pona kobundisa likambo wana osili koloba yango te mito ba mozindo ya likambo ngo est-ce que peuple congolais esengeli batia confiance epai na ye to te parce que tolanda ki Bishop Élysée na Afrique du Sud ya lobi ke to tia confiance na yete bongo yo papa olobini Bishop Élysée azadi quelqu'un asa criminologue azadi na ba analyse criminologique oui azadi ko sala par rapport aux réalités ya événements ngai nazadi sociologue technicien na matière sociale c'est pour que je connais tous les faits sociaux comme dit Marcel Mauss sont totaux et globaux je sais comment aussi les interpréter selon un lien sociologique lokola mutuana azadi congolais de père et de mère azadi déclaration ils kende na sens yake c'est un rebelle qui s'élève contre le pouvoir de Kanambe sur le plan sociologique. C'est un Congolais, il a d'abord notre soutien, automatiquement il a notre soutien. Deuxième dimension, nous sommes en train de le contrôler par rapport à cette déclaration, à sa fermeté, qu'il est déterminé à faire bouter Kanambe, puisque Togotaki Kolanangaina Odombo, analyse son représentant ici, la diaspora, après ce que preuve dans ce blanc que boutique la bangotan. Tout ce qui est le temps, et puis nous sommes sûrs qu'il a notre soutien. Et puis la Senga qui est bon, John Chibangu, na kolobano la grand frère na yo. Soki bitumoza kobunda, et c'est pour la libération au Congo. Soko zanakati a vision ya ba combattant, benga biso, benga Bokecho premier, benga Odombo, benga Martin Salut. Benga Bishop Chateau charismatique, benga Bishop Élysée, benga Pascal, sans rival. Associez-vous na batuo nyonso. Ba oyi ba koko peso nzela. Alors benga ba Martin Salut, c'est un général de corps d'armée lokola yo. Benga batuana. Grade na lieutenant général. Nandimi yango pe na salué yango. Puisque Kanambe azareki caporal. Les lois comme major général de l'armée congolaise, à ce qui caporal l'armée rwandaise. Les lois comme lieutenant général, moi je salue ton bravo. Alors, Nandimi Bitumawana, Sala, mais nous t'observons, nous attendons ta bonne volonté. Bengabiso, Togo en contact nayo, to mobiliser diaspora nyon sur la mokili, mais ne fût qu'un soutien à déclaration, un soutien spirituel, un soutien matériel, et que ça l'a bien venu pour Tahiti, au nom de Jésus-Christ. Bon, papa Bishop Topesio, merci mingi pour être ngongana biso ici là ikopesa manatango na émission ici kokoka na équipe nyonso ya www.com nous les combattants tozali ko senga na nzambe apambola a soutenir ba combattants nyonso to ya mokili mobimba
mpe apambola baoyo mpe bali kobunda sur place na mboka na biso. Kolo apesa bino makasi bokende toujours liboso mpona libération ya mboka na biso. Merci Papa Bishop. Au nom de Jésus.